Omoni na ba pusu ya matiti ozoki boka ngo. Ah to lingi to kende mombele mais place ana ba loba to kende boa ba siso ba pekisi. Ba lo so to kebwe ba kangi biso. To moni de passe to za na place oba siko matiti. Bon place mo boka matiti kala place l'état sala. Ah place l'état sala siko bango ba pekisi ba oya tuna ba la police à 12e kuna ba kanga biso to mona de passe to zo moya oba matiti ezati. Siko so la nini kuna. Ah to ebite ata to ke siko bakangi biso ba kukanga to kende makala kuna ba opekisa ka opekisa ota ezo kuna ba opekisa ka opekisa to ebite ndenge to sala siko to kuti bino awa na ba pusu ya matiti kozo tambola pesa ko kango eloko ni yo sala po bon papa ne to bote la difficulté makasi place ya l'état ko ba ezate ba pekisi sika tracele ke comme excès ba police bazo kanga biso ba kuluna bazo mbongo se to voir matiti ngo ba kini bopeto ngo biso to cha bopeto sika to sula ngo wapi to chika musala matiti kini jeza koma mbindo soki baboy to tika mais c'est que place moko ekimbuta tikaka basala bawande ko boka matiti tekenda wapi to habite papa to habite sika kimbuta tika to habite place ba cha to habite sika to bo tracele comme excès to tika po kini bopeto à travers biso c'est biso to ça que ça qui to bezala ba ba to sala nini ata to ke makala ata mbele ata musoso to place nyo ba tracele comme excès to ça nini donc place au bord matiti exacte ba to tracele biso côté na ko biso mbongo ba menace publique ça comme excès quand ba pusu ba nini ça bien te na bagisi kali kama matiti wana pe mosala biso sala o eza mosala makazi matiti eza mabe tozolongola matiti place au bord ezate to ko ba kuna bakuna babeti biso to ke kula babeti biso o ba pesa biso mbongo 2000 sifo bo ah ndo na ba ba ke ba pesa biso place ke to ke boka matiti si to ke boka kuna ba o se mbongo mais place au fela mbongo ya matiti eza to se ngake papa bo misela biso mbongo ke to longola matiti to ke boka ngo bo bato bakufa lisuute to lukande à l'aise na mboka na biso za kimia ete la police ba ba zo mbongo so to tiki to kena matisi we to la to boka omoni ka ba la police ba sengi mbongo 1000 francs o pesi ba mbongo pe lisu ke kuna ba kuna ba beti yo ta ba beta wana ba poto yo mbongo so tu o sai mosala pamba to sengi papa ke apesa biso kimia na mboka ete to boka matiti à l'aise ma mo su eza bien mais bongo ba biloko mo ba buka o ba sala ka wana ko boka matiti ekenda wa ba biloko wa so to ko boka beti biso to zonga lisu te to ke lisu kuna te e buka na lisu place o legezate ba sala biso po to lega to ko boka ngo e buka ba buka ngo po ba zo ambongo to biso to ke boka ba tele na kati ke ba pesa mo to sauver bino biso beto monde place eza mabe ya wana to ke lisu te mbongo kombe ba singa ba so moni pusu mo ba singa 2000 pas pousse so ke pas kuna place mo o singa 1500 eza ligombe 3500 na obwaka so ipe na ke pousse na simo za pousse na 3500 na pesi bango bonga na uzanda ndeni Lokuti awa ozobwaka matiti na si ya kalamu awa bande komso babike bokomi na problème makasi ya kobwaka matiti po babiloko to babuka eloko nini okoyebisa leta bon tosengela leta kaka azongisaka baastension mpona kobwaka poubelle parce que tozosouffrir mingi tozopesa poubelle tobanda kopesa poubelle mbala liboso ntango toyekisa na 2017 tobwaka poubelle na baastension ofele comme misusu bambongo na bani mais tosingi na leta kaka même la biso esala biso astension kobwaka ma poubelle parce que tozobikaka na poubelle soki tozoyi poubelle te toteko piriti tosouffrir makasi tosingi na leta kaka azongisaka astension tobanda kobwaka esu bapoubelle bien bastation baboya to babuka bango moko babuka astension baboya te me babuka bastension siko place ya kobwaka matiti suzu eza te tokomotelingana mbote tokuti awa ekoti ya bandeko bazoboka bafulu bandeko balobiki bakomi na problème ya koboka bafulu po bastation babuki etant que yo kolo mabele inspecteur koto eloni yokolo banabika pona ngai po na ngonga o leta na biso na makasi na okirele biso te et que ce soit moi kozinda banda ko ezobeba banda ko ezobukana tolunosaka tolobaka leta na so ki paka ba problème ote et donc mon na bato bazokufa
na mayo biso tous vraiment solution ko boka bon matiti na mabulu et salami pénération na biso na route yolo l'état na biso atala kao neti bandeko bazo mema fulu baza na place ya koboka yango te lokola l'état na biso aza na place ya kotia ba organisation ya fulu te biso tali biso mito mpanzi ya mai tozo dinda yango t'autoriser bato ya fulu ba boka ya so fulu pour l'état na biso ya so solution te pour so l'état sur solution lelo fulu kozala te quartier comme bien bato minene bakokota bato po bato bazali déjà bato bazali déjà tu as limité tu as limité première rue même commune na Fatibet même commune président na biso mboka na ba osa ka niveau ya président na biso ya mboka nzela zo leka na yango toza na kati ya limité pe quartier mososo président na 12e to ane kaka ligne moko mai ozo utepa na ye yango ezo kitela na route yolo il faut président na biso abundela biso makasi pour na limiter quartier mososo et pe ça moins clair bato ba monana pe toza bato ba kenana o ba kimaki bazongela mapango na bango mais to yoka que non mais dernièrement l'état salaka ba station mo pour ko ba full ba station ekenda nyonso ba buka ngo ba tsango ba ni na propre essence tout station tout ba place ba no table poubelle tout et comment ba dina ba propre essence et comment on va sortir ka essence et tout ça mboka ngo zo kende bongo place à poubelle ezate yango dans une solution bandeko na biso ba mema fulu ba ko lokota nzinga misika ya mboka ba ya ko boka so place mabulu ezali pour président pe na pour eloko liboso hôtel mara président so mboka yesoka o eza milé na ye soki milé zo kende boye to ke na niveau nini un to na président Fati Béton il faut aller dans la makambo yango béton ka boye pour na ngai souci na ngai yango wana soki ya bongisi biso tozo makoki ya bongisa ne tozo bongisa awa mbongo matiti terrasse yango tozo bongisa terrasse yango totongaki na mbongo ya matiti yango totonga ba terrasse ya mbongo bano ba kolokota ba fulu musika pe kubele ezate tomo l'état na biso so sale lokote biso mona mbongo ya fulu tokangisi so mwa sima so mwa mabende yango tozo bongisa mo ba terrasse pour to ma passage à mai donc ceux dans la nuit bien fulu OP ezo sunga bino pona ko kunda ba pour ba mai ezo sunga makasi ezo protéger biso pour makasi pour to boka fulu jamais to ko bom maka niveau yango tozu ya mbongo fulu bazo pesa wana yango tozo tongelango ba terrasse oyo siko ndenge ba boka fulu na pousse moko okutsa bango na ezaka selon un sous 1000 francs un sous 2000 francs que ça ande bazo nango ba ou taper musika mo okela bango mawa baza parents baza bana et tout ça ba mo ba kana ndo ça en organisation to so mo saka ciment to so mo ba brique to so mo barre de fer yango tozo sala beto ya fati yango souci nanga to bo bongisela biso nzela soki bo bongisi nzela biso nyonso tozala pe tokozala bien pour na bongisela so route yolo eza ma eza ya limité eza route yolo kala eza ya kuna ya matongi atoza na limité faut président na biso alandela biso excusez makasi sur na Gentini Ngobila Gentini gouverneur ya ville à Kinshasa kini bopeto na bango basuka na ba boulevard ko kombola ka isili na ba tono ba tana ba boulevard kini bopeto funa bonyo so ba taka yaka awa pasa ke loko moko te souci nanga ba bongisa so koto pour président les gars bampaya baso uta bamboka musika ba pays musika baso ya awa bato boso ya mbawana baso leka baso mona pena nzela opo mon konzi ya mboka vandi eza la salité bo pe na kata limité otoyebaki lelo comme pena likambo mosusu te mais comme likambo ya matiti il paraît que bobunda pe trop bino bobunda trop pour na nini wana mais atako souci te ya kosala bino tobunda na ntango kabila azalaka na rouge ya papa Etienne Kisekedi tobunda likambo wana po papa Kisekedi azalaka na limité awa yango kabila aboyaka na kimbuta bakirele biso mai kabila afukamisa biso na nini ya riba na yokata riba ya petit boulevard kabila yeto te banderole kimbuta afukamisa bapapa na se apetisa bapapa misu fimbu mpona okire route yolo lelo tozwi président Fati Béton tozo la solution te ya okirele biso mai na biso ya mososo mwana limité tozo la solution te tozo mona pe solution te
yo toko tozomona solution te gentili mpe azokipe makambo ya linia mososo te yango biso mo tozwi solution ya kobongisa mile na biso